mokili pasi mokili pasi mingi ona nini na mokili eloko ya malamu ezali te nzambe. Shalom mon frère, ma soeur. Nzamba lola pamola yo place ozali ozala na mobembo ozala na ikuke ozala na hôpital ozala na kasho na sengi nzamba lola amona yo na kombo na Yesu Kristo na sepeli na yo na ekotala yo na memela yo lisolo moko eza malamu lisolo oyo. Je pense que ce que yo ki yango ekosala malamu soki oyoki lisolo oyo ekopesa mpe espoir lisolo oyo nde lisolo esalaki bato ebele beshue na vie nde lisolo na memeli oyo lisolo oyo nde esalaka ke mutu akoma mpe mutu eza na bato mosusu lelo bazotambola me baza na bango bato te meme mokolo ya liwane mpe bato bakipake mpe baa te meme mpe ozomona mpe meme azwi probleme bato mpe bakipaka nango te yango na ye na memeli oyo liloba na nzambe yango nde epesaka bomoi yango nde epesaka vie toza na teme na biso lelo sur la loi mobeko ebomi vie ya bato mobeko epesi bato lelo moto azotambola komi kolobaloba na nzela mobeko ebebisi bomoi ya bilenge mpo na nini ozokuta mosusu tellement mobeko ya libota na bango ezalaka soki ya bali moto akolia mbongo ifo songolo pakala me likolo ya mbongo wana lokola moto wana alie mbongo te ya boti te tala makambo mibeko ndenge eza ozokuteke mibeko mosusu etelemi na kati ya libota na bino bokoki korenye bokoki kozwa mbongo me mpo na stabilité ekokozala te ozokuteke moto azobotama azokuta mibeko ezozela ye chacun de nous azobotama azokuta mobeko moko ezozela ye. Je pense que oza pena mobeko moko etelemi ozomona ke grande sœur no ya liboso abala boti mwana nsima azongi epa na bino ya mibale ya misato na kawana pe yo po ozobanga po kozinda wana nazotala ke na fi na yo ozomona pe ke bien ke bato na famille na bino bakokisa 45 ans te soki akoki 35 ans bokomi kotangele bozotala bambula donc boyebi ke soki ofete bonene wana nsima nako ifo pere eke ezala mibeko mosusu ekomaka bino na famille na bino bokoki kovoyage bobima libanda mboka te yaya mobeko wana mpe efanda ezala bato mosusu na vi na ye ye ata asali ndenge nini amata akita vi na ye kobonga te mobeko moko ecama basinya pacte wana depuis bokoko tala lelo nde yo ozobika susu te selon vi na ozobika selon volonté ya nzambe te ozobika selon volonté ya coutume na yo yo na coutume na bino ese kanga na coutume na bino jamais yo okoki kosepela na bozwi na yo te yo kosala ozali lokola esclave mais sana bato bakotikala bakende korégner na yango. Tu peux pas être un esclave de notre tala na vie na yo contacte pa ya nzambe mobeko ebomi bomo ya bato okokuta mosusu na famille babotamaka kitoko mais mpona libala kozwa yango te il faut asuka kaka basente ye il faut kaka bika na vie moko ya misère tala wana vie nini est-ce que penza toyaka kaka po tobika na pasi est-ce que penza na bomoi na biso eza kaka po tobandaka kokote kaka bapasi to minyoko tala eza na likambo na ye na memelo mobeko eza na moko ya mwana na nzambe azalaki papa mama aza te mayebaki tala fo koyeba mobeko nini ebondisaka vi na yo mobeko nini ekangaka bomoi ya libota na yo mobeko nini etungisaka famille na bino famille mobimba mwana pratique kosuba masuba il faut akokisa 12 ans. Est-ce que c'est normal? Nazebi famille moko bo histoire ya famille moko bana basi wana kitoko bato basepelaka na bango mais bana basi wana basi ba grande fille otali mwana mwasi ozondima te mais asubaka na ndako yata kei na ndako azo donc il faut bazongiseka ki azosuba na ndako ezosimba te. Est-ce que yango wana vie moto wana kovivre donc mobeko akuti na famille na bango yango même ozoka même na bekolo mosozo ke mwana soka boti mwana ya pembe soka zandoki te il faut suba na ndako. Est-ce que c'est normal? Est-ce que yango na vie yo kokobika tala sa dere na nzambe tango okuta na dération ya nzambe okuta sikoyo dimension ya vie ya malamu. Nazoloba na lisolo Esther tozozo mukanda na Esther chapitre 4 totanga na mukanda na 11e verset totanga komila nzambe. Tous les serviteurs du roi et le peuple de province
du roi savent qu'il existe une loi portant peine de mort contre ce quiconque, l'homme ou femme, entre chez le roi dans le cours intérieur sans avoir été appelé. Celui-là, celle à la vie, sauve à qui le roi tend le sceptre d'or, ou moi je n'ai point été appelé auprès du roi depuis 30 jours. Yaya na mwana mwasi moko akenda na kata mboka ya Suse. Na mboka wana lui azaki juif. Tala mwana mwasi wana akoti na libala ya mokonzi. Me yebeke na libalo na ye na mboka wezaki na eloko moko eza na mobeko moko. Bazolo babiye na makomi na zemba lobike Esther mwana mwasi ya mayele. Okoza pe mwana mwasi ya mayele ya libota na yo. Oh, il faut y avoir un point faiblesse à libota na yo. Tala Esther azono bake batu nyonso peuple nyonso ya mboka bazo yeba ke mutu moko tako kozala na vie soki akokende pa ya roi soki roi bengi ete akomi kaka na kati ya lopango na ye oyo akoki kobika loba kaka oyo soki akoteli na roi atandili ngenda na ye ya wolo ndakobika bongo ngai babengi ngai te eske nakobika tala mwana mwasi nini oyo ayebaki ke mobeko moko eza na kati ya libala na ngai nda jusqu'au stratégie ya malamu ya boyebi ndeni nakoko convaincre na mobeko oyo ndeni nakoki kolonga malgré Mardochée ye na dossier ke fo babima ba juif nakokende ndenge nini tala ebele ya bato bamemele likambo nzoka nde baluki batrace nzela mpo ya kufa tala soki Esther ayebaki te ndenge kokende mbangu na bokende ya mbangu babomi ya kufi vie ebebi. Mais Esther azaki na connaissance ya Nzambe. Nazo bisa Mardochée lobi impossibilité ezali. E kosimba te boyebi ke mobeko moko ezali. Mais Esther maloba ya Mardochée pesi courage. Mardochée lobi ke soki Esther yo boy. Yeba ke yo ndoko kufu. Mais pona ba juif boko kufa te. Esther ayebaki mobeko. Alobi te pona longa mobeko na longa kango ya petete poko longa mobeko etelemeli yo. Esther alobi ke bino na basali. Boyebi sa ba juif nyos. Totala mikolo misatu mutu tomoi tolete tomelete tobondela tolela na Nzambe sima to confronter mobeko ekokwei tala mobeko ba confronter kango na petete mobeko ba confronter kango na maite mobeko ba confronter kango na malobate me ba confronter kango mobeko na losambo na kati ya losambo nde mobeko kenda kokwei tala mobeko etelemi likolo bana na yo tala mobeko bana nyonso bota kitoko bato betela bango maboko mebizengi tala bana nyonso bota kitoko osomone ke lobi bana bazokende ko déformer okota na quartier osala kina fine yeso bonga mais bando kota na kata quartier osomone ke fine yeso kende ko sanuire tala il faut que mobeko ninu ezali okota na place moko okenda oyeba ke musala eza malamu zokande na musala ne bandi perte ya fine e bandi tala bando kota musala wana santé na yo eza sous malamu te il faut yeba ko bundisa mobeko eza na kata musala wana il faut s'adhérer à la prière car la prière est la force ya mutu prière ezaka ndengu ba ya mutu prière ndezaka lolendo ya mutu mutu ala kati ya losambo nde mutu ya resuraka tala élévation utake pa ya mutu te mais élévation utakandela kati ya losambo mutu ala parce que ma commune Nzambe soloba oya za capable ya kobondela za capable na nyonso mutu ala losambo akobosala ba démonstration mukili na esala yango te parce que kolo Yesu azoloba bokosala plus que ngai l'homme de Galilée de la promotion na ngina talisa yo ke na vina yo mobeko ni netelemi yo talalelo ozo kote libala mais mwana zo yete obala libala ya bien polilo batu basali balata ba veste ya pembe batu nyoso babini basili ko bini tala après mariage batu babini sima basela ka ba yo qu'est-ce que ko bote te tala okende ke libala ezala ka vacances obote ka pete tala esana mutu mususu akenda musala depuis kota musala wana akoma sula na famille na bino soki mutu kaka swimbo il faut akoma sula mobeko famille telemi associé vina yo na Nzambe benga Nzambe oya tombolaka les idées de sagesse Nzambe aza rempli na sagesse car la Bible nous dit koyeba Nzambe se bandela mayele mutu azana Nzambe te azala kazoba tikana ebisa taza licencié azala za gradué azala za docteur mais soka azana Nzambe te yeba ke mutu azana mutu yeshek mobeko ni ne telemi na fina yo mobeko ni ne telemi be
généraux bafrontaka mibeko mpe bakwesaka yango nakolingi nayebi soki Moïse affronta mobeko ya Pharaon asukaki na kozinda mobeko tala Moïse ayebaka deja mobeko ya mai kayebikele kati ya mai nga na kokozinda te po ete nini na bomwana na ye bakenda kotike na pembeni na mai nde na kati wana ezalaki enseignement mobimba mpo na vi na ye yango so mona liboso ya mai ya monana Moïse abangaki te abela hei lingende abengi lingenda likolo ya mai tala nde mai ezotika nzela Moïse asoleka vi na yo mobeko nini etelemi vi na yo mobeko nini etelemi tala lelo ozoseka na batu kozolekisa batu mini mais soki ofandi na poko ntango olalaka obandi kotanga bato loso mituni zamba lona nakobiki kaka boye ngana kokufa kaka boye eske vi na nde akobonga oza na espoir te mobeko nini etelemi mobeko nini etelemi nasomema wana présence ya nzambe tikoluka nzamba lola tikoluka nzambe wasalaka bato nzambe apesaka forme oh Jésus asikota na vi na yo benga mobali oyo apesaka vi nde nabeleli yo ndeko na ngai lokola distraction na vi na yo nayebi soki mobeko esali okobele elaisa bato ebele oyo naza na bilaka naza na bilaka bando bandaka bilaka yango mpe eloko te c'est l'homme du deuxième mi-temps naye pamba te naye na nkombo na Yesu Kristo mpo nata lisopole ya makambo ebombama sekele oyo ezalaka na nkuku ebima na mposa likolo ya vi na yo kozanga te kobenga moto oyo natelemi mpo na nguya na nzambe me natelemi mpo na lolendo na nga moko te nalingi nayebi so mpo na kobenga c'est simple plus 243 934 77 69 plus 243 934 77 69 benga même na WhatsApp komela biso ba délivrance ya makasi zo salem bengela biso na kata WhatsApp solola tika message no requête na yo tokozanga te kotanga yango tokokota makambo na pona vi na yo eba kofungwa mobeko wana elala na kombo na Yesu Kristo l'homme de Galilée la mona yo na kombo na Yesu Kristo amen ciao. Mokili pasi mingi